Shalom shalom bana nzambe esengo na biso ezalaka tango boyambaka biso na bandako na bino. Pona bao balandaki biso te na mateya na biso oyo elekaki na semaine oyo tayi koleka. Na zo se présenter kombo na nge ezali Marianne Tabita, nazali évangéliste, senior pastor na Christ Compassion Ministries. Tozali basé awa na Londres. Tozo mwa tango muke po na prière na biso ya ouverture po yambo ete liloba ete yama esenga toujours ko se préparer na mitema na biso. Père éternel, merci pour ete ezali nzambe. Merci pour le moment kitoko oyo permettre biso lisusu na bandeko o bazali ko tala biso partout bisika bazali ko yanga mina na sena moi awa na mokili mobimba esika nyonso to bandeko ba Holanda vidéo oyo ezala le même jour eza rediffusé Seigneur na pamboli moko na moko tika ete nkolo yozo a contrôle Saint-Esprit de Dieu fungula motema pe penser ya mutu moko na moko tango lilobo ezali kokota nkolo ebota bambuma koto na koto ndenge oyo lingi po ete totango liboso nao papa na beneli makila na Yesu Masia liko na bomo ya moko na moko na couvrir moko na kati na makila na Yesu Masia na beneli présence de Saint-Esprit de Dieu bongisa mitema ya bana na yo tika ete bambuma oyo kokwea sikoyo ba graine ebota bambuma oyo ezali kosala pe kopesa yo lokumu na se na moya na kombo na Yesu Masia oyo azali na contrôle nyonso. Amen. Alléluia bana nzambe. Mateya na biso lelo tofungoli na mukanda ya Proverbe 8. Kobana verset 1 tina 21 na lecture na biso lelo. Natangi liboso na mukanda ya lopoto ndenge tobengi na français après nde na wao kota sikoyo na lingala comme d'habitude. Amen. La sagesse personnifiée. La sagesse personnifiée. Donc sagesse ndenge muto mukande lobi eza ko personnifié. Donc ezo sala mutu personnifié de ezo sala mutu. La sagesse ezo sala mutu po azala mutu, c'est-à-dire sagesse esali mutu po ba mona ke aza mutu. Eza pasi hein. Il faut appeler mato ya koyoka pour comprendre le ni na Bible zoloba to yoka on pe na lingala to banana na lopoto. Verset 1. La sagesse n'écrit-elle pas? C'est la question. Est-ce que sagesse azo gangate? Alléluia bana nzambe. Bazo tout na sagesse, la sagesse n'écrit-elle pas? L'intelligence n'élève-t-elle pas sa voix? Et là sous question. Intelligence. Est-ce que zo tombo na mungongo na ngote? Sagesse ezo ganga te ezo ganga. Intelligence n'élève-t-elle pas sa voix? Ezo tombo na mungongo. Ngayoyo po tochaeka. Alléluia. Babengango cri de la sagesse. Verset 2. C'est au sommet des hauteurs près de la route, c'est à la croisée de chemin qu'elle se place. Donc, il y a michaka peana nzela. Pour tout le monde, il y a sagesse. Alléluia, bananzam. Ngana bengiye, na pesi sagesse combo, na message na biso lelo, la sagesse personnifiée, mena lingana na bengiye, akaba atala te. Po ya sepelaka kozala na kati ya batu. Akaba atala te. Wana nani sagesse. Muninga malamu hein. Tocha likate. Biso wa chrétien tocha likate sagesse. Biso to yebika sagesse oyo ya biso batu. Onzamba pesa biso. Mais oya yemo konzambe ezande a. Tokata maluba naye. Alléluia. Verset 3.
À côté des portes au sein de la ville, à l'approche des entrées, elle fait entendre ses cris. Azo ganga na ba entrée à la ville. Tant que na ba entrée à la ville, c'est-à-dire na ba famille, azo ganga pour na biso batu chacun individuel ayoka ayebake azana posa na ye po tozalaka na posa na ye me nalo bango mpe na lingala nde tolobango tobetaki kala me siko tokoyoka makambo na ye ya telemaki aza moninga malamu azali na aza moninga moko oyo tozalaka posa na ye tozalaka na posa na ye mikolo nyonso yoka makambo nene oyo asalaka alingi biso mingi la sagesse. Verset 4. Homme, c'est à vous que j'écris. Et sagesse azoyebisa biso bato ke azoganga pona biso bato nga na yo sagesse azoganga pona nga na yo wana verset 4 na répété homme na S. C'est à vous que j'écris. Et ma voix s'adresse aux humains. Hey! Moi cité, mobilité. Sagesse azo continuer ko ganga. Azo ganga pona moi cité pona mobilité. Moi na mukete mukolote. Ponte mona ba mikolo musu ba zoba pedo zoba mukolo zoba. Alléluia. Neta ko benga ona isasa ya tawo tozokola. Gayar 0. Do mona mutaza mukolo mazo raisonner lokola mona muke pona nini azangi ye. Me puta yesi ko azoganga. Alobi nazoganga pona bino ba humain. Poza moninga aza pena moninga malamu donc soko ozana yete. Yo moko ebikaka. Toko yoka makamni ya lobaka pena makamni ya salaka. Alléluia. Verset 5. Alobi stupide. Wana bien en anglais. Na français alobi stupide na S. Apprenez la prudence. Insensé. Apprenez l'intelligence. Ou maman nangaye Bible penza siko ngandenge na ebite stupide c'est que aza mutu mo mutune raisonnable bien te Bible ezo finga biso ba humain yango yo Bible sikoyo sagesse azo yebisa biso stupide apprenez la prudence siko prudence ni yozo pour lelo na bana lelo na ba génération mikolo tango lobi prudence pona bango eze eloko moko boye mutu asali nde bapesa kombo prudence mais Bible ezo lakisa biso ke biso batu toza ba stupide to apprendre la prudence et puis ebakisi insensé zoba bololé apprenez l'intelligence. C'est grave, hein? Et bon, c'est le bani. Maman évangéliste m'a commis la Bible. Non! Et ça, il est nzambi. Ceux qui n'ont pas quand on a quatre églises place au Sambelaka. Nebo yo qui ont na mukanda ya Proverbe 8. Comme on a 1, tout qui est na 21. Zo Bible na yo vanda banda kolanda nanga. Zala pe na mondini ya bere. Ndeko ozo kaka lilobe beti ebimie oko changer mukolo nini ozaka chétif tilelo mukanda proverbe yango eza après psaume yo kozwa mukanda ya sagesse na lingala babenga oza batoli tokela verset 6 écoutez car j'ai d'importantes choses à dire wana zo biso toyoka azana makambo oyo yazo beza très important et mes lèvres s'ouvrent pour enseigner ce qui est droit alobi bibebo na ye bibebo efungwamaka
pona côté à biso ko enseigner makambo eza na nzela penzo elongo bani eza te ke ona gauche to na droite makambo elongo bani nde to kana ba mate ute ko leka wana ba lokuta ba moyibi ba jalousie makambo ebele mabe nkolo sikwazo lo bana biso to fungola matoi na biso po to yoka parce que ye alobaka kaka o eza na nzela. Alléluia bana nzambe. Verset 7. Car ma bouche fait entendre la vérité. Oh, munoko nzambe lobaka kaka bosolo. Siko somi olobi mensonge, olobi lokuta. Elakisi nini? Euti na ngambo wana. Keba elakisi ke euti eza bambuma oyo tolobaki mbaleleki ya mutu wana na ngambo mosusu. Alléluia bana nzambe. Et mes lèvres en horreur est en horreur la méchanceté. Bibebo na ye eyokaka mabe pona kobimisa maloba oyo ya mabe oyo esala bato motema pasi. Bibebo na ye. Verset 8. Toutes les paroles de ma bouche sont justes. Maloba nyonso ebimana monoko na nzambe. Pour sagesse eza ye moko nzambe. Maloba nyonso ebimana monoko na ye eza tout droit. Alléluia bana nzambe. Verset 8. Toutes les paroles de ma bouche sont justes. Elles n'ont rien d'astucieux, ni de pervers. Bouche de juste. Toutes sont claires pour celui qui est intelligent. Maloba nyonso nzambe ezaka polele eza pole na mutu nyonso oyo azali na boyebi. Alléluia bana nzambe. Alléluia. Et droite pour ceux qui ont trouvé la connaissance. Maloba mo ezaka pe lisu bosembo eza pena elongo bani na batu oyo ba trouver connaissance. C'est-à-dire boyebi pena ya boyebi me boyebi siko ya nzambe. Alléluia. Verset 10. Recevez mon instruction plutôt que de l'argent. Hey! Quand on a besoin de demander instruction na ye. Makambo ya zo bana biso to ndimango ke to senga ba mbongo ba million. Tozala ba million to senga ba million ba ndaku mituka. Tozala makambo nyonso to tona ngo besoin. Mais ozana intelligence te ozana sagesse te. Ezane to salelo mo côté. Quand on a besoin de recevoir instruction na ye. La connaissance est préférable alors affinée. Connaissance boyebi, eza préférable. Madame Gouto préféré no boyebi, hein? Que ozala na ba or et belé. 11. Car la sagesse vaut mieux que le perle. Pambate, sagesse boyebi, eza kutu na valeur koleka mayaka. Mayako ya solo, hein? Ezate ba mayako to somba na wenza te. Mayaka penga ya solo bimana sa mayi wana o nzamba sala pena ya motuya. Ya onde bi désolé de là. Aucun objet précieux n'a sa valeur. Alléluia. Ata objet mon côté, eza na valeur wana. 12. Abandi sukoluba. Moi la sagesse, j'ai pour demeure la prudence. Hey! Alléluia bana nzambe. Ye moko sagesse alobi ndaku na ye. Place ya vandaka evandelo na ye. Ezali prudence. Alléluia bana nzambe. Ezali prudence nesika o ya vanda. Na nzite ute komona prudence na liboso awo. Ye pe lisusu awo. Aba lobaki ke na verset 5 lobaki stupide. Apprenez la prudence. Mais si vous avez 12, elobi, moi, virgule, la sagesse, j'ai pour demeure la prudence.
trouver la connaissance de la réflexion. De même, ndako na ye eza prudence, et puis je sais trouver la connaissance, ayebi kozwa boyebi na kati ya makanisi, réflexion. Vous allez vous réfléchir. Réflexion. Ah, natika bilo na moto. Mbala mo telemi ko kanga moto, sinon te uzika. Verset 13. La crainte de l'Éternel, c'est la haine du mal. Oh, na si bosi boyoka ngo hein. Bosi boyoka na banda wa Nzambe bazo la ba sali na Nzambe bazo ka uka mingongo. Balobi hein. Verset 13. La crainte de l'Éternel, c'est la haine du mal. Ce que yebi pendant me pose au banga eh. L'arrogance et l'orgueil, la voie du mal. Alléluia. L'olendo. L'arrogance et l'orgueil, la voie du mal. Et la bouche perverse, voilà ce que j'ai haï. Exemple na suna 6. Ah, elle soit répétée en dessous. Et na proverbe 6, ça répète en dessous na proverbe 8. Na kosi saka verset on balamoko. La crainte de l'Éternel, c'est la haine du mal. L'arrogance et l'orgueil, la voie du mal. Et la bouche perverse, voilà ce que je hais. Alinga ngo kututenza malinga ngo te. Alléluia. Verset 14. Les conseils et la raison m'appartiennent. Et conseil n'a pas raison yo welisa. O te ngam tuna na raison, ngam tuna eza ya Nzambe yo te. Yene mtakata makompaza le juste juge. Je suis l'intelligence, la force est à moi. Yemoko lisusu aza intelligence et puis makasi eza ya li. Verset 15. Par moi les rois règne et les princes ordonnent ce qui est juste. Nanzela est sagesse. Nanzela moussoute. Ba nommé au commission qui président, ce présidente. Ba nommé surtout ngaponga na lobe na mingi na kati ya mama bunzambe. O ba tio mama mokambi. Ba tio papa diacre. Ba tio za ceux qui misale zebe na kati ya etonga na kati ya ilanga nkolo. C'est quoi le biboye? Par moi les rois règnent. À partir na ye sagesse. Nde sikoyo ba roi ba renyaka. Et les princes ordonnent ce qui est droit. Ba prince. Donc yonanga prince na princesse. Biso bana Nzambe to renyaka nde na kati ya sagesse. Alléluia bana Nzambe. Par moi gouverne les chefs. À partir na ye kaka sagesse. Ba mikonzi. Yemta akonza abango. Les notables, tous les juges de la terre. Tout le monde a un tribunal, hein? On a ce qu'on a mokilabi de la terre. Batu wana nyonso tu na sena moi awa ye moko nde sagesse mutakonza bango. Soko moni basali oke na tribunal likamoko bo salamaki oke osamba. Ole bakata ona ndenge sengeli bakata ona ndenge sengeli te parce que ça sous justice te. Et comme tozo bengango injustice. Et ça sous justice te. Mais so bakata ko comme il faut na ndenge ye moko sagesse azo yebisa juge wana na motema kino muto yo pesa e 10 ans. Juge alingo yo kangote apesi 25. Muto aza innocent tikaye. Juge ba pesa déjà bon aza corrompu. Akangi yo akondamné apesi 5 ans bien une année et loko zai kutuke fo bima. Alléluia bana Nzambe. Wana ba bengi yango injustice. Donc ye muta contrôlaka ba notable tous les juges de la terre. Verset 17. Alobi, moi j'aime ceux qui m'aiment et ceux qui ne
me cherchent, et ceux qui me cherchent me trouvent. Alléluia. Et, amoninga malamu, hein. Alobia, alingaka, oyo balingaka ye. Et puis, bon, bazoluka ye. Ami mon saranaye. Est-ce que yo mitungisaka? Pose à sagesse. Non. Bakolo bano likamu, nanu kute silite, hein. Oso pese qui réponse, pam, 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 pam. Oso répondre, pas yebi déjà. Moutazolo va likamu, nana comme na sukate, yoso, na yebi déjà le kolinga kolo. Oh. Comment c'est possible? Mbala moko, on détecte le mutalinga loba, sans que pese à étant, assis sa koloba. C'est comme ça sagesse. Et puis mon anaka, vouloir ou pas. Sagesse soit le coup tête, on a un koloba na, ba maté ou te koleka. Ouais, les gens qui comme sous azo kosa, mais azo va qu'ils sagesse. Non, on est ça pena mensonge. Mais on te dit le bel sagesse et nzambi. Alléluia, ban nzambi. 18. Avec moi sont la richesse et la gloire, les biens durables et la justice. Anobi et pas naïe avec moi. Ezali na richesse. Na nkembo na babolamu eumelaka et puis na boyenge bene justice. Alléluia. Verset 19. Mon fruit est meilleur que l'or pur. Abiba mbumana ye sagesse ba fruit ba mbumana ye. Eza meilleur de les qui toko que ozala na or pur. Hein, donc ba uto bimisa pena koyo ba zuango eza na brut ba lekisa ko na moto e bimisi ko zo ngenga na ndenga kitoko ba sale le biloko ne soto yo lingi alobi ye ba muma na ye eleki kutu ba or wana. Est-ce que je rapporte est meilleur que l'argent de choix? Donc, et ce que je rapporte est meilleur que l'argent de choix. Oye a rapporta, quand y a memaka. Eza kutu meilleur koleka, oyo sali oponi. Alléluia bananzami. Verset 20. Le marche dans le chemin de la justice, au milieu des sentiers de la droiture. Verset 21. Pour donner des biens en héritage à ceux qui m'aiment et pour remplir leur trésor. Tout ce qui est dans le verset 21. Bananzambi. Verset 21 est le biboui. Soko zala makamwana nyoso to boti bambuma wana ye moko lisusu akopesa yo pour donner des biens en héritage à ceux qui m'aiment. Kaka na bato balinga sagesse nde bato bakozwa héritage wana. Alléluia bana nzambe. À ceux qui m'aiment et pour remplir leur trésor, pour attondisa bino ngana yo soto zo lukaye attondisa biso natanya ona lingala na kombo na Yesu Masia. Hallelujah. Father, thank you. Muta mokanda na lingala lubi mayele ezali kobenga bato. Mayele kuna tokai mayele ezoganga awa balobi ke mayele ezali kobenga ndeko mayele ezobenga. Est-ce que ozwaka temps ozwaka pena temps ovandi ozo réfléchir ke nga fona za na sagesse et surtout na loba mingi ba mama o baza neti na ba âge na ngai ba demi siècle so leka déjà to na bana toza pe na bakoko makambo pe ezebele ba tentation pe ezebele. Tant on suppose à marier, tant on suppose à yomoko, lem susu, bolonga na yo akufa, oza yomoko to, makambo beba to ndengeni. On se retrouva oza yomo na bana. Sikoyo,
bana na biso ba génération ya sikoyo toyebi makamuni bango bazana ata tozomela malamu so na miso ya bato tosala semblant mais toyebi mpo toza na bango ndeko na ngai soki oza na sagesse te mais okoblonde baloba na anglais okoblomba modo okopete baplan ka pouf nde toloba so na lingala orevese soki osambelaka okoti nzambe wana doute alleluya bana nzambe toyoka lingala ndenge elobi na obanda kosote mpo tosi totangi mwa mingi nzambe azwa lokumu alleluya boyoka mayele ezali koyokisa mongongo bipai nyonso 2 etelemi na bisika banzela ekutana bato nyonso oyo bazali koleka bakoki komona yango alleluya bana nzambe bato nyonso bakoki koleka bakoki sadi babisika ekutana eza na croisement na barompo omona rompo eza monene bo nzela moso ekebo nzela moso ekebo nde tobenga so babifikation so inene babengela yango alobi atelemi wana moyen kuta olupe eza te na ainsi toyoki lisu très bien ndenge verset 2 elobi na biso etelemi sagesse boyebi mayele etelemi na bisika banzela ekutana bato nyonso oyo bazali koleka bakoki komona yango verset 3 na bisika ya kokotela na ville yango ezali koganga boye na bisika ya kokotela na ville yango ezali koganga boye verset 4 bino bato nazali kobenga bino nazali koloba na bato nyonso alleluya na bato nyonso ndenge totanga na français mwasi te mobali te mwana moke te mokolo te sagesse azobenga moto nyonso atelemi na place atelemi wana azobenga moto nyonso bino bazoba lingala eza somo alleluya sorry eza mama évangéliste te bible ya lingala yango somba bible na yo tanga oyo ane nzambe azobisa koza zoba donc azoba tata azoba ya mama epe azoba ya mwana oza mpe zoba ya mobali zoba ya mwasi nzambe moto azolobawa soko yoki mpeneke no bible ezokorige nga orecevoir instruction ndeko na nga ata baniati yo na mosapi ya suka oyo ezalaka so baniati yo oyo eswaka na sapatu ko te nyokana deja sakatana moto akotombola su motu te akatana donc okufa na yesu mpe osekwa na ye blage te okota mpenza na mai ko olamuki okoma motu moko osiliki ndenge bible elobi silika lenga me kosumuka te na mokanda Jacques oh yes bible epesa biso nzela pase nzambe asala biso bongo nature na biso nzambe asala alobi silika na yo c'est normal lenga beta na makofi ata na mire me kosumuka te alleluya bana nzambe hey verset 5 bino bazoba bofungola mitu na bino bofungola mitu na bino efungwama bino babolole tana na marke nano bino babolole bokoma bato ya makanisi alleluya mukano ekangola ngai ndeko proverbe so ozotanga ngo ozwa sagesse vouloir ou pas eza kutu teke o pasteur te yo moko nanu kaka o pasteur na biso pasteur bapaster yango tolembi bango bapaster yango baaventurier bango babandaka kaka na nzambe ape na nsima toboyi te ya solo bamosusu mpe baza bongo mais yo moko mondimi nanu yo chrétien kombo nezali ake oza mokristo otanga bible te
te liloba penzo ya bomoi eza kopesa bomoi osola na tata na yo tata na likolo relation verticale est-ce que ozaka nango ozwaka tante mais ozomona teke maloba oyo mo otango ozotango mo donc bible ebeyinga zoba bible ebeyinga stupide bible ebeyinga bolole te fo nabongama papa naza na souci ya vie na ngai il faut nalongola place ya kibolole wana yo moko nde moto kozwa décision mwana nzambe eza paster te mais comment nalobi eto umeli mpe trop na kati ya église oyoka yango te ke bible elobi le salut est individuel bolimisaka na yebi lopoto te me nazomekola le salut est individuel donc mokolo kotelema na liboso ya yesu masiya na maloba oyo ozoyoka lelo akotuna mobali na yo te mwasi na yo te mwana na yo te tata na yo te ndeko na yo akotuna obele yo moko maloba na ngai oyokaki yango na kati ya etonga to mokolo moko boye olandaka video ya mutu moko boye na utilizaka mama moko boye ya évangéliste ateyaka yango otiaki yango na misala oloba nini ndeko na nga tanga kama maloba na nzambe na monoko oyo yoka esalako eza easy facile mpo na yo verset 5 elobina biso makambo makasi bino bazoba bofungola mitu na bino babolole bokoma bato ya makanisi verset 6 boyoka makambo nakoloba yango ezali na tina nakolobela bino polele alleluya sagesse azoloba koyebisa biso polele makambo ya gauche à droite eza te ayiso mpena bien ke azoba ayiso yo oza bolole parce que ozangi ye siko ye atelemi nde na nzela na baporte nyonso to atelemi aza na posa kaka yo mona epe olekaka ye omonaka na yo ye me osetelesaka nde te oyo aza moninga malamu sagesse aza moninga malamu pondoki mpenza koya mpe na liboso no boyeko aluki yo na butu ti azwi yo te na moi mpenza ye moto ndeni naza bien ndeni libota tout ça toza bien oli ovanda nye okomi yo te nga kutu mikolo na mobali nanga mpe ya mobulu obandi kofungola buzoba na yo kibolole obalobi yango obandi oyebisa ngo siko mutu oyo oyebi eta dame na ye oli oyebisa nzambe ozwa temps mpenza koyebisa nzambe seigneur ndenge nazali awa naa na problème na mwana na nga ndenge nazali awa naza na problème na mobali na nga ndenge naa na problème na ndeko na nga seigneur ndenge nazali awa yo ozomona naza na problème na mosala to na immigration to naza na nyongo ya mutu pesanga misolo mpo na futa mpo tozaka na banyongo biso nyonso tu mais ekutama mpe koza à l'impossibilité ya kofuta yango moye mpe moto acomprendre eza te mpo makambo ozotraverse eleki mpe minene oli osenga epai ya nkolo yo bandi koyebisa siko bato basituation na yo nyonso nga mpe nalaka ndenge wana kosere nazaka ndenge wana frère polo makambo nyonso libanda oteka bana no otala nsima te oteka mobali no otala nsima te oteka mwasi no otala nsima te yo kasi bato wana yo ozoyebisa bango makambo ya ndako na bino to ya famille na yo famille na bango eza mpenza correct ndenge bible ezoloba ya bango mpenza eza tout droit bana baproblème te baza nango mais lokola ayebi ke yo lobaka trop ayebiso te aza basambla comme si tout va bien ale yo sikoyo fungola mame waso mama na biso kutu tata na biso kutu bandeko na nga kutu mobali na nga kutu mwasi na nga kutu ndeko na nga kutu bakutu na bakutu tiokelo bima na kutu kuna na epai ya basakata likolo ya kutu wana yo osala mabe te me bato baza tout autour na yo bango nyonso bazaka mabe
oloba otala te ba fausse accusation tonda nango. Oh ndeko yoka verset 5 ba bengi bato ndeko na bazoba ba bolole sans garde. Alléluia bana nzambe. Donc comme la verset 7 pour on a 6 déjà c'est à Epsilsoke na kolobela bino polele. Verset 7 pambate na lobaka bobele makambo ya solo na ina maloba ya mabe. Hey wana sagesse hein? Aina maloba ya mabe ayebisi biso polele ke ye aina maloba ya mabe alobaka makambo ya solo. Ezate ke nazote na ocha commentaire te yango nazotanga na lingana ndenge to uti kotanga na verset 6 wana bino mo bomona kiango. Verset 7 ezo ebisa biso na répéter yango pamba te na lobaka bobele makambo ya solo na ina maloba ya mabe. Eza grave oza la Bible na yo mame évangéliste yo po poussi. Mais oui bongo tina sango malamu eza nini ezaka oyoki après bino passer na sa te ya kitoko passer maloba lelo penza te tolembi bino na kati etonga nkolo tombola pena Bible na yo banda kotanga ser na nga frère banda kotanga Bible na yo nde ozala bakomi bongo te totanga nani bakomi na eza verset nini nango verset 7 pambate na lobaka bobele makambo ya solo na ina maloba ya mabe. Peut-être na lingala ngala che commentaire totanga en français car ma bouche fait entendre la vérité et mes lèvres en horreur la méchanceté. Et c'est ngam tu na chali do na français na lingala ezo ba ke lomo so pa na zwi Bible chiluba na otanga okutaka mamwendengu na zwi ya Kikongo makamwendengu mu so na zwi ya English makamwendengu mu tanto koma siko na epoque yake na tangi mtu msa tangi na English okoyoka ezaka kaka même makambwana. Alléluia bana nzambe tanga na Bible na yo azali nzambe. Alléluia. Verset 8 nalobaka kaka maloba ya bosembo ata moko te ezalaka ya lokuta. Alléluia. Nzamba azobeta marto alobi maloba tu oyo alobaka ndenge eza na kati ya Bible eza kaka ya bosembo ya lokuta eza te to ya mabe eza te. Verset 9 bato oyo bafungwama mitu. Hallelujah. I like that. I love it. Bato oyo bafungwama mitu bamonaka te ezali ya solo. Wana bato bafungwama mitu bamonaka te ezali ya solo. Bafungwama mitu na bango efungwama. Donc bamonaka makambo sagesse alobaka pe asalaka ezali ya solo. Ba oyo bayebi makambo bamonaka te yango ezali polele. That's very good. I'm happy po naza na side wana ya bato mitu efungwama. Na sepeli penda po nzamba salinga grâce po nazalaki na posa na ye na posa sagesse. Poso na zali na sagesse on était na luka ki était na kuta ki na porte mbala mona na bonde de ngabimoninga na banda ko luko depuis kala tala bere na sala na vie na nga autant des années po na zala ki na yote na sala boy na loba boy na kende boy na simba boy na baluka boy na sala po na yeba ki yote sagesse yaka bana na posa na lisungi na yo oza moninga malamu. Tango na benga ki na invité aye pas de problème. Ata makama wele kelinga ndenge nini. Omona bana che masque ne to lobaka masque na lati bien
na tie moi poudre na nga moi crayon na yebi ke naza accompagné na elombe comme une sagesse. Est-ce que yo basi ba bois qui ça nanu te hein basi ba boya yo nanu te basi ba finga yo nanu te est-ce que basi ba tiola yo nanu te e boko mukolo kokutana nango ba fingi yo ba tioli yo tangu yo za na moninga ote moninga malamu sagesse no suka wapi ya wana to mona basani na nzambe musa telemi bana pupita bandi ko totola na ninga osakana te afinga atala te akoba bimisa mama be abato bakina siko koloba na ye bazo se confier pas na pour ne pas fâcher apesa mutu mo bo confiance mutu na trahir ye au lieu za na maîtrise za na sagesse azana sagesse ta telemi bandi koloba directement mutu na ko comprendre que non motana nzambe alobi na nga parce que nga nde mukolo makamona na kina koloba na ye nga pe mutu na tuki ole sikoyo bolingo oya motema oya Yesu compassion de Christ eza na kata motema ya moungu na nzambe tango atomboki ndenge wana mpate moko ya nkolo abungi nzela ya wana mingi bavai na ngona mandako mingi bavandi ya likola kozanga moninga watambusaka biso butu na moi. Haleluya bana nzambe. Nzambe azwa lukumu. Verset 8. Nalobaka kaka maloba ya bosembo ata moko te ezalaka ya lukuta to ya mabe. 9. Bato oyo bafungwama mitu bamonaka te ezali ya solo. Ba oyo bayebi makambo bamonaka te yango ezali polele. Verset 10. Boluka boyeba mateya na ngai. Esika te boluka bozwa argent. Boluka boyeba makambo. Esika te bozala na or ya kitoko. Nzambe aza bolingo alingi biso mingi. Nzambe alingi biso mingi. Abi toluka toyeba mateya na ye. Sagesse mtazo loba. Abi toluka toyeba mateya na ye. Na place toluka tozala na ba or, ba argent. Donc ba biloko na nyoso to ya valeur o biso to mona na se na moya. Malamu toluka toyeba. Alobi koyeba mateya na ngai. Esika te boluka bozwa argent. Boluka boyeba makambo. Esika te bozwa or ya kitoko. Boluka boyeba. Verset 11. Pamba te ngai mayele naleki mayaka na talo. Bomengo moko te ekokani na ngai. Ndenge na mtaki ko expliquer na we ya français kuna. Bomengo moko te ekokani na sagesse. Verset 12. Epesi muta mukanda a na Bible ya français. Ndenge mayele azalaka epai ya nzambe. Alléluia bana nzambe. Ngai mayele nafandaka esika moko na ekenge. Alléluia. Toyoka bato bangala bazoba nini? Le kenge fait l'homme. Wana époque na biso na époque na bino alelo so bolba ondeni ne. Mais biso siko ezaki ke ekenge fait l'homme. Donc prudence. Alléluia. Ngai mayele nafandaka esika moko na ekenge. Donc sagesse avant de esika mona prudence. Ndenge totanga na français. Nazali na boyebi ya makasi ya malamu. Azali na boyebi ya makasi et puis ya malamu. Verset 13. Kotosa Yahweh ezali koina mabe. Tango ozali kobanga nzambe ozo tosa maloba na nkolo. Nkolo ya pasi. Eza facilité, eza pasi. Parce que pona nini? Esprit oya antichrist.
ezo régner partout. Tango yo na likanisi otambola na kobanga nzambe, bango bakoya batiele ba piège. Siko soko zana ye, soko zana ye oyo babengi sagesse. Aolakisa yo. Ayo sote keba, kune za mitambo. Koleka nzela wana ti. Sikoyo, eza na makasi na yo te. Okoza le for ndenge nino lobike ngana ifona tambola na kobanga. Okoka te. Frère sœur okoka na yo te. Por nature onzamba sala biso nango. Te. Sans Saint-Esprit po aide yo na makambo wana oya nzambe ato betitolo. Yango zomona ba mataka matia komiti na ce qui na 50e niveau. Ah biu. Nga benga ngo nini? Tuna nga na yebisa yo frère. Ser nanga. Ozaki na 50. Mbala mona se ezani ayaka pena zio na mukatu. Biu. Osusu muki. Too late. Too late on a siko na anglais hein? Na français zani trop tard. Adio pe na mukatu. Oh boum na se. Nenge ba judoka ba salaka. Ide ezate hein? Pona nini? Parce que azate na yo, sagesse azana été. Oh yes. Zabolo ne bazobenga na kata Biblia. Akotindelo mwa ba jana ye bakoya na ba forme belé ko kata teke bakoya na ba maseke manzaka milai miso ba panzi ba chebote normal cravate à propre veste à bien blouse à bien ce qui jupe ce qui robe ya kitoko elongi pe mwana malamu malobezo bi mana mo sukali penza donc oza penza sur que non oyo penza to tambola nzela moko hein. So il y a une mission à faire. Ah, tout le bateau va décaler quand la bandera va au épisode. Bami katunde inezala. Oka piu. Osusu muki pendo eh. Ezala inde mwana nga na boti. Oh. Ezala inde papa ya boti nga. Oh. Ezala nzoka mama o ya boti nga. No. Ezala inde leki na nga eh. Ezalaki nde yeye nanga. Ezalaki nde noko nanga. Bazio na mukatu. Pona nini? Sagesse ezate. Naza na mwa ba experience wana. Mais naza na tina kopesa oyanga te po yo moko ndenge ozana. Frère nanga, sœur nanga. Oza na experience wana. Oyebi yango bien. Combien de bateaux oyo mona qui pesa confiance na ndenge maela bo moto mutu na nefungwa mitendenge ezali na kati ya Bible pe okuta na ba déception oyebi yango ti oyebi pire ngai hein ndenge to benga ye penza pire ngai elenga eleye pire mais oyoka ma solo arrêté ya pire. Pour la nikoza na sagesse. Enga pe nazaka moko na bango. Nazaka pe victime na makambo wana. Tango pe nazaka na bozangi ya sagesse. Sagesse basengaka e bengi. Po atelemi na bakwe, atelemi na ba courbure, na bicarbitus, atelemi soki bobenga ona ba croisement, atelemi na ba rond-point, atelemi na ba entrée ya ba ville. Azo benga biso batu, azo benga lobi boya bino ba ime boya bino batu nazali awa soki ngai te okoleka no nzela wana bien te okelo na liboso kuna libulo ezali okokweya libanga moko ezali okotutana yake pa na ngai ya tobetaki kara ya sagesse hein frère sœur tobeta sagesse kara yende base ya vie na biso chrétienne ozomona makambo ndenge ezosala mate tout autour na yo eponite
ndenge bango moko déjà na côté ya ngambo na biso babimisaki ezwi si vous avez Jésus, biso pe ba chrétien toujours répéter yango. Est-ce que vous comprenez le sens nango? Jésus c'est-à-dire ba bimisi déjà ba machacha na bango ba démon na bango, pam ba boaki. Soki oza pasteur, soki oza prophète, apôtre, bishop, évangéliste, soki oza docteur, soki oza nani, soki oza mwasi mobali chrétien, mwana muketo mukolo. Jésus équiparate. Ba boaki ta. Si vous avez vide, ye, mon ninga malamu, sagesse, azana yote, ils ont un risque. Ils ont un risque. Quel que soit le niveau ni où vous allez, vous avez un risque. Vis-à-vis de vous. Vous avez un na hypocrisie, nous avons la vérité. Vous avez un risque. Na biloba loba no loba sans contrôle ba bambo na mabele ye mutazo loba nzambe eza maloba nzambe eza maloba ya mutu te nzambe nde nzambe mutazo loba alléluia bizaleli ya mabepe maloba ya lokuta on a na verset 13 tosaka yawe ezali koina mabe kotosa yawe ezali koina mabe ngai na ina lolendo pe makambo ya mobulu wana verset 13 bizaleli ya mabe pe maloba ya lokuta ezebele esenga moko na vertige. Verset 13. Tout le temps, on est en français. Verset 13. La crainte de l'Éternel, c'est la haine du mal, l'arrogance et l'orgueil, la voix du mal. Et la bouche perverse, voilà ce que je hais. Ah bon? Lingala. Kotosa Yahweh, ezali koina mabe. Ngai wana yemoko sagesse alobi ngai na ina lolendo pe makambo ya mobulu bizaleli ya mabe pe maloba ya lokuta. Alléluia bana nzambe na ebite nzambe tellement kalingi biso mingi atinda mwana na kaka moko na likinda na ekurusa na ngomba igorogota ya sela 2000 ans akufa pona tina ya bomo ina yo na yanga poto ke na moto te to périr te aleb sa biso vérité aleb sa biso kotosa yawe toza na verset 13 kotosa yawe ezali koina mabe ye moko aina lolendo bo tala liboka ya lolendo ezala nango tala liboka ya lolendo ezala nango tala liboka ya lolendo ezalaka nango ndeko mobali ndeko mwasi okende nango wapi soki penza ya solo penza oza né de nouveau oza born again soki oza penza ya solo feki te soki oza penza oyo ya solo wana yoka maloba nzambe azoloba na yo ngai na ina lolendo pe makambo ya mobulu ya kindumba kozwa basi kozwa mibali ayina biloko wana bizaleli ya mabe ayina ya komela bangi komela zododo elenge ndenge wana masumu nzambe alobi alinga bizaleli ya mabe te mpe maloba ya lokuta bongo yo rapide awa okokosa otala te obela pema te. Alléluia bana nzambe 14
nakanaka makambo pe nakokisaka yango. Ngai nazali boye pe nazali na makasi ya kosala nyonso. Alakisi biso pawa na ye. Aza na makasi ya kosala nyonso. Wana nzambe na biso. Alléluia bana nzambe. Aza na boyebi. Est-ce que yo aza na pawa wana ya kosala nyonso nzambe alobi? Non. C'est soumettre mikitisa. Yoka liloba na nzambe tiango na misala, frère sœur. Verset 15 à 16. Nasalisaka bakonzi po batambwisaka bamboka. Nasalisaka bazuzi na bambuta muntu po bakataka makambo ya bosembo. 17. Bato oyo balingaka ngai, ngai pe nalingaka bango. Ba oyo balukaka ngai, bamonaka ngai. Easy, facile. Abi ba oyo balukaka bamonaka Luka sagesse, frère, sœur. Il y a mon cerveau moteur. Il y a vie na yo en tant que chrétien, en tant que chrétienne. Sinon, tu vas nous maloba moko zo bi mabaki mbata. Oh bi mapela te ba eksa balwa yuma. Na ebite ce qu'on a terme ce qu'on so ba benga ngoni. Pour mona mutu musuko. En tout cas, blague ti. Alati pena kitoko. Hein? Ndenge Bible pesa biso exemple là. Kana proverbe ba. Avani na kati ya bato. Hein? Soki kaka meki ko fungola munoko na bilamba o ya lati azana valeur na okutude azo bimisa pena kabine na munoko na rubbish. Naza zoba moko dongi tata zoba mama zoba mukola zoba. Makambo ya zo bimisa munone na ajneza kutu na rapporti. Oyeki mwana nzambe. Mais tandis que zoba wana lati kitoko. So akangi munoko na ya lobite. Moi muta découvrir buzoba nezate. Ozomona. Ya wana batu musoba za tellement ka miyebe za zoba. Alingi mayela bonzambete malgré za bonege. A comme à place batu bali wazo sa partage la parole. Amela mi neti mwana malamu. Neti ga yebi tout avant d'azo kabino. Mais tandis que non aza zoba bolole ndenge Bible ezoloba. Nzamba lobi ke ba oyo balukaka ngai bamonaka nga. Luka sagesse, frère, sœur, Luka sagesse. Tango ba posa ya nzoto ezotinda yo na sala boye na bunda na yiba na prouver na keno yiba na sala kindumba na mela masanga na sala boye masumo yozo keze lengi. Masumo elengi siko tango kwa masumo eze lengi oza na sagesse te. Moyen comme bololo ezati. Pozo continuer au salon. Verset 18. Ngai moto na pesaka bomengo pe lokumu. Yo kasi ko moninga malamu biloko ya pesaka. Alléluia. Apesa tala te frère sœur. Sagesse. Alobi ngai moto na verset 18. Ngai moto na pesaka bomengo pe lokumu. Biloko oyo eumelaka pe bosembo. Omoni biloko ya kabela biso soko luki. Atiko pambate. Ako tiko pambate en tout cas okozonga pambate biloko na pesaka yango na nguto yebisa yo. Ngai moto na pesaka bomengo pe lokumu. Biloko oyo eumelaka pe bosembo. Verset 19. Makabo na ngai eleki or. Oyoki yango. Makabo na ye. Oya kabelaka. Eleki or. Ata or ya kitoko. Eleki or ata or ya kitoko. Litomba na yango. Eleki argent. Ya kitoko koleka. Verset 20. Nalandaka
banzela ya bosembo pe ya solo. Verset ya suka pona lelo 21. Napesaka biloko ya bato, napesaka biloko na bato oyo balingaka ngai. Natondisaka bandako na bango na bomengo. Hey! Alléluia! Bana na Nzambe! Yesu e! Hey, hey. Kashidi nchendele. Verset 21. Tozongeli yango lisusu. Napesaka biloko na bato oyo balingaka ngai. Sagesse alobi, soko lingaka ye, akopesa yo biloko. Natondisaka bandako na bango na bomengo. Atondisaka bandako bato balingi ye na bomengo. Alléluia bana Nzambe. Liloba oya lelo ezali yango. Conclusion ezali ke sagesse asepela kozala na kati ya bato. Atelemi na nzela na rond-point azobelela. Ngai oyo sagesse naza na pona bino bato. Naza na pona koede bino. Mais biso bato ezolobela biso elongo moko te. Franchement mingi toza na kati ya etonga nkolo, mingi tozo telema pona koteya sango malamu, mais tobosanaka moninga oyo Nzambe apesa biso. Saint-Esprit de Dieu ye nde moto apesa biso sagesse, connaissance, savoir, discernement, courage. Nous sommes senga pas Saint-Esprit. Au pesa biso pesa makabo na ye. Atali si biso za makabo na ye. Bana Nzambe. Maloba oyo tika ete kota na kati ya mitema na biso. Ebota bambuma na ndenge sengele. Please, na bondeli yo. Biso ba mususu Nzambe azwa hotel misala biso na ba hero yo. Batu musu basi ba lembi baza fatigué. Balingo yo kaliso liloba na Nzambe te. Na bondeli yo sala effort. Bible lobi effort exigé. Sala effort. Senga na ba prière na yo Nzamba pesu sagesse. Au pesa yo. Eza biloko mokile ko pesa yo te. Nzambe ka nde muta pesaka. Alléluia bana Nzambe. Oyo eza première partie ya mateya na biso oyo. Toza na deuxième partie nango. Yangai ezali kaka koyoka mongo na Nzambe tango azoloba. Pesa bana nanga maloba oyo na sur ata moko. Soka yoki abongoli motema na ye, atosi maloba na Nzambe. Lole kozana sengo moko osakana te. Totika ba futilité. Totika ba lokuta, totika ba raison inutile. Ça ne sert à rien. Ozalo penoti. Pona nini bano bazokola sikoyo bakotuna ba ndenge to na ba Afrique kala. Mwana mkaka kotuna mukolo conseil. Mukolo moko ya monika na sagesse. Po mikolo azoba bazali. Kenzela onazo keneski za malamu. Batu waza suna besoin ba conseil te ba yebi mingi po eza na ngona kata ba machine ba cha ba conseil ateza na ngwa lukuta ndima nae Nzambe nanga apambola bino pora mateya lelo tokomi na tango ya banosi na biso bola na biso chaque jeudi à partir à 21h. Et puis biso tozali batu oyo tondimaka ba conseil. Tondima ba conseil. Tango mateya ezoteya mato maloba na Nzambe ezopesa maboye. Soko moni ke oko pesa biso conseil oyo ezali ke to progresser, to koba na musala Nzambe. Oyo ko encourager biso oza welcome. En tout cas, Nzamba pambola bino tokomi suna mbala sima na kombo na Yesu Masia tozali
Christ Compassion Ministries basé à Londres. Amen.